Naobi eh, songo comprendre que mobali oza na ye na akoli te, ayebi so kaka ke lelo bobima, so otuni ye mpo nini, ayebi so non mpo eza journée ya Saint Valentin, o comprendre que na akoli te. Baninga mibali eh, songo comprendre que mwasi oza na ye aza préparé te pour le mariage, ayebi so ke lelo il faut alata rouge noir et puis bobima mpo na Saint Valentin. Mais mpo na bino bato bosi bobimaki, naobi eh, ba mibali ba cadeau mosusu apesa basi eza te kaka caleçon na soutien et puis ya rouge eh, wana nini yango wana bolingo kaka eh? Lisolo ya Saint Valentin yango eyano ndeni so otuni mpe moto yango wana ayeli yo cadeau yango wana ya caleçon na soutien ya rouge noir eh? Saint Valentin elakisi nini? Oyebi soki a tout court fete ya baamoureux, donc lelo fo tolala libanda, donc aza nde na eloko mosusu oloba te. Hey!